Tosololi na biso mpe tokangi foto, nakokita sikoyo nga nde motu nakiteli ye. Nakiteli ye, nayebisi nga bi yo oza oloba nini? Nayebisi yo oza oloba nini? Oh, yo oza leki na biso, okoki korépondre nga bongo te na miso ya bato. Nga bi nga leki na bino, nga leki na bino te. Soki oyebaki ke nazalaki leki na bino, olingaki obengana nga te lokola olingi obengana mbwa. Olingaki obengana nga te lokola ozobengana mbwa. Oh non, oh non, nga napekisaki ofilme parce que lobi bato bayaki bafilmaki ebele, et puis nga nde motu naza. Nga bise non, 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 non. Nga bi okoki kozala na raison, mais manière ya kosalela yango, depuis oye a miso na biso emona makambo nyonso ozomanigancer, manière ya kosalela yango nde osaleli yango mabe makasi. Naesenga bi ngai nde aza boye, nakoya a te kosenga mbongo una oya kosenga eloko te, mais ngai nalingaka respect. Ngai naza Manike te, naza Ken Piana te. Ngai ekobeba awa, yebaki emoni yo ndo boye wamwa mobali. So nalobi tobunda na okosa, mais ngai nana baya mibali, so oyo osimbi nga bakobeta yo, oyebi no baya na nga. Nayebi entre nous, directeur ya marketing, contrat nini deja omeme na Fally Ipupa? Entre nous, album oyo tobima awa, est ce que tomoni ata panneau moko? Non, marketing efo esuka kaka na libota na bino te, na famille na bino te. Bato mosusu baza wana bakoki kosala volontairement. Même bamaniki wana oyo obenganaki wana aza mal nécessaire. Manike oyo obenganaki wana, malgré liboma na ye, malgré nyonso oyo asalaka wana, bamal nécessaire bazalaka na mokili e bazalaka mpe important. Même baKen Piana wana, papa, bato nyonso oyo bayaka kaka mpo balobe Noela Madinga. Lelo naoyesa bino vérité, lelo Noela Madinga na l'artiste balobanaka te, cause bibino Marlene Kasanga. Mpo to biso tobanda na bato ya internet, eh? Bato ya internet baza baimpoli, baza bato ya mito esalaka bien te. Tobandi kasi na bato ya TV. Noela Madinga na artiste musicien balobanaka te, cause bino Marlene Kasanga, cause bino. Mais yo mo mwasi no atambola na Virginie Manganga. Charlie Prince azala komanke manke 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 Fally Ipupa, akitisi amatisi ka Noela Madinga oyo ko basolola te. Moto aya kosilisa Charlie Prince na YouTube awa, apesa ye bavérité, afingaka te, alobani bavérité ke oyo eza haine moko ezalaka te, atalisa ye na français dictionnaire. Charlie Prince abunga lokola molinga na likaya. Et c'est pas bien, et c'est pas bien otiaka bato nyonso mal à l'aise, parce que na makambo mosusu ekomaka wana, yo olobaka te, bino bolobaka te, mpo bino bosisa na IFASIC, bino miklasse botangela eza te mpo bolobelelaka Fally Ipupa bato. Non, botikaka si bato bakosala makambo volontairement. Bafanatike révolté to bajournaliste révolté, soki babi bana osala yo recensement, bosi révolta mpo ali. Surtout bajournaliste révolté, soki balobi na bango basala recensement, bosi révolta mpo ya nini? Cause yo. Je suis mongo. Mosala nini osalaka? Bito tozala komona bamonib mpe ya son âme dimanche nyonso, tozalaka bana mike, oyoka ke moni journaliste nyonso azotanga moni production atindeli nga message ke oyo asala kobeta boye. Directeur en marketing, c'est quoi ton travail? Pour moi, je dis, hein, directeur en marketing, ce qu'il fallait, moto directeur en marketing to peut-être mpo azalaka na baengagement ne mosusu, c'est Soule, parce que Soule ayelaka Fally bacontrat. Directeur ya marketing, obebana na bajournaliste presque nyonso, yo olobisaka bango te. Marketing yango osala na banani? Marketing yango okosala na banani? En tout cas, j'étais clair avec toi hier. Benga non ya concert wana lobi vendredi, samedi, semaine prochaine, non ya répétition. Nalakisaki oke ngai naza bakene te, ngai na banda komanke motu respect te, mais ngai soki olingi omanke nga respect, nakolakisa oke ngai na mwana papa ya biso, notikelo nzela te. Nazwaki 12 te, bazwa 12 soki artiste atiki yo. Ah! 12 te. Motu mosusu alingaka bamatu vu, aosala likambo mpo. Amisepelisa bato. En fait, asalaki yango na ndenge ke ntango olokola ke bon bokoyeba qui je suis ici. Mais nalakisaki ye mpe qui moi aussi je suis. En tout cas, nasalaki yango kitoko mingi. Yo moko okomprenaki eh? Okomprenaki ke ah oyo eyaka oyo ezongi boye. Mpo ngai na bakeni te oyo bakita na podium calmement. Ngai lobi répétition ekataki pendant soki 3 minutes. Nalakisaki oke ngai nalingaka na ngai buzoba te. Mpo oyo explike ngai ke oza na 50 ans, so oza na 50 ans obota nga te. Ngai papa biso aza na 80 ans. Ngai mona na bayaya 60 ans. Mpo il va kosalelaki 50 ans na yo avant obanda oganga, avant otelemisa nga olakisa nga mosapi. Lokola yo olakisa nga mosapi, yango nga mpe nazongisaki yo mosapi kaka nde yo osalaki. Non. Non, c'est pas bien. Awa to bando tia bato mal à l'aise te, nazoyebisa bino ba journaliste nyonso ya TV ya YouTube oyo nyonso bakoma lelo révolté, ba fanatique révolté, ba journaliste révolté, soko olandi cause eza ye. Po omoni oyo asalaki lobi, soki peut-être artiste musicien amonaki yango te, omoni lobi natombolaki bravo eh, mpo namona asalaka bato ebele bongo eh, baloba eh, mosusu Fally ayebaka te makambo asalaka, asalaka yango na nsima bato. Lobi mpe ako répétition toka liboso ekatana eno 3 minutes après na soki yango nasalisi ele bon kakatano. Nasalisaki yango pake nabandi koganga ata kaka nasali lokola tobundaka likambo yango esila. Te mpo nabeki oyo eyinde eyinde tobamba bakiti. Oh, po changer langage. Akomi oza leki na biso, okoma okenga respecte nga binga na manque respecte. Yo ndiso oyebeke na leki na bino. Soko na bien, même soki na lobaki ou soit soki camarade na nga afinga bino. Esika tozalaki, on doit ça règlement ya compte personnel na yo, tozala kosala makambo ya mosala. Ozosala ba règlement personnel mpo soki ozali na règle, ozali na problème na nga personnel, nzela mokolo mona nga, nga mpe kona tambola na nganda te. Nzela mokolo mona nga ta na nzela, omoni nga wapi, otelemi, obandi oyebisa nga ke yo, mpo nayebi ye, so camarade na nga afingi bino, yanga nini na kati? Afingi neti yo na mwasi, no yanga nini na kati? Oui, nayebi ba journaliste ya TV, ye na Nati Lokole balobanaka te. Ye na nani basa, ba journaliste ya TV, ya radio, ya YouTube, nyonso baza mabe, kaka yo moto ozalaka malamu. Papa, tika obebisa ya moninga mosala. Tika kokomisa ya moninga bayini ebele. Po moto mosusu akomona neti nde osala elobi, eh. Soki natomboka ye te, po liboso na ye nasilikaki na ngai nazonga. Po babesenga nde moto asenga te nini avanda yo oye no makambo no mosusu kokende te. Po moto mosusu akosuka motema abaluki akei. Aloba ni kuna babeti nga 12. Mais ngai mona mona ke président Fally Ipupa abeti ye pe aboya lipeka osa nini? Po ngai na matisaki voix, moto mosusu pe oyo alinga nde komatisa voix, tomonaka, ah, toza na milliard répétition ya bato, na matisa na nga voix te, nakende na nga, aokanisa kaka babeti ye 12. Yango na yo comprendre ke ba 12 mingi ezala na ba 12 te. Ezala na kaka bato ba mauvaise foi, alingi amipesa importance. Pourquoi? Pourquoi, pourquoi kokomisa ya moninga bayini ebele? Non, c'est pas bien. Régler ba problème personnel na yo na balabala, ko régler yango na milieu mosala te. Na milieu mosala te. Po makambo nyonso oyo oyebisa nga lobi ya na rien à voir na présence na ngai na répétition Fally Ipupa. Ken yo mani pe oyebisa ngai nabenganaki manike, ngai se ngai naza manike te, ngai mekano oyebisa bato babimisa nga, ngai na manike te, manike baza soki ebima ake na kimia, ngai natondiselaki yo bato bazingaki biso. Merci beaucoup, Grâce la Perle. Oui, ba man nécessaire bazalaka. Ba ken wana na ba manike baza bato. Bakoki pe kobunga. Mais totala sikoyo bolamu na mabe nini eleki ebele. Ba combat oyo ba ken na ba manike babundi bino bobundi yo obunda ngo te. Ni yo ni l'autre. Bobunda yango te bio avec na ngai nakangiso. Okangisa nga na motif nini? Eh, mama ebopesa papier mouchoir eh. Naotuka. Na ngai nakangisa yo deux fois déjà fali moto asengelaki yo pardon okangisa nga na motif nini donc camarade na nga aza na poto amanke bino respect yo yo okangisa nga kongo ya yo ya yo ya yo oza nani chibola chibola ya nga moko c'est pas bien kati na nga tani papier mouchoir pourquoi pourquoi faut yo oza problème na bajournaliste nyonso marketing yango yo kosala yango na banani marketing wana yo kosala yango na banani oza yango kaka na bato bakozala na se ya, na se ya couple na yo? Non, non. Déjà obenga nani? Opesi ke programme eza boye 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 boye. Déjà obenga nani? Azolobela directeur ya marketing oyo abenganaki Manike. Alinga ameka ngo na ngai, me ngai natondiselaki ye peuple. Directeur ya marketing, sala mosala, sala mosala. Kolukela Fali bayini ebele te, mpo moto mosusu akocomprendre yango mal. Amoni, ah, koma bakosanga boye, mpo soki natombolaki voix te, Fali mpo balinga ayeba makambo eleka te. Natomboli ye kovo mpo nayebi ke osalaka bato bongo. To namoni déjà omanigance, mpo obandaki komanigance depuis kala. Botuna Muka na ye, da Muka oyo so ameki modele na omankele lelo awa. Bino nde asalisa bino baje. Omoni soki mwa mwa mokuse ya 1 mètre, yo tata 50 ans, natie yo mosapi, omoni esala pasi. So mwa moke amanke mokolo ayo, mpo ose respectaka te, ose respectaka te. Akoyokana ndenge nini? Bango bayokanaka na ere ya voyage, na ere ya mbongo. Non, non, otya na ngai na se. Ezalaki kaka mpona koéclaircir mwa bato mosusu. Ezalaka akomi esika nde tobengaka yango 12. Eya na comprendre ke makambo ebele ezalaka ba 12 te, makambo ebele mpe baprésident bayeba yango te. Mposo olobi natombola evoi te, eke Fali bu bayokaki te, to nazonga ye na kanda ndenge nake kuna, basali nga, babeti nga 12 etu etu. Chance natombolaki voix, eke Fali bu bayoki mpe aréagisaki sur place. Eloko nasepelaki na ye yango wana, aréagisaki sur place. Po moto mosusu mpe bakosala eloko moko boye, osiliki, obimi, okei, tobengi yango nga 12. Nakendaki kuna, basali nga 12, po 12 yango mpe ekipaka susu te. Toyeba mpe 12 yango te, ezala so mpe ndeni tozala mpe na wenge te. Si les bains sont des balcons, il y a moi, mon ami. Non, lukela Fali Ipupa bafan, kolukela binemi te. Aza na besoin bafan, aa na besoin bajournaliste, aa na besoin binemi te. Soki oza baproblème personnel no na bato, yeba milie nini oyo okoki korégler baproblème personnel na yo. E directeur ya marketing, sala mosala comme il se doit. Kosala mosala kaka mpona libota na yo te. Mpe nayebisaki yo ntango biso nayebisaki yo ngai nasendaka camarade na ngai kofinga o na otinde. Mais soki afingaki yo to alobaki yo ngo, kanisa lokola ngai nabangi yo, yango nabaki mutu te aloba na yo. Nga mona yo régler yo, mpo so nabangaki yo te na présence na yo, na telefone na nga, na connexion na nga, na obango te. Mpo bamosusu tomonaka oyo nakende na orchestre oyo, basali nga 12, président réagir te. Peut-être ezalaka mpo bato bakendaka nango na ccc. Mpo nga mpe soki nabaki nayoka babesenga nde nde bazalaka kokalme nga me ngai navanda yango na motu mpe naboyaki nango oyoka motu nyonso. En tout cas naboyaki mpenza, nagangaki, natombokaki, donc ko nalobaki oyo efalaki naloba. Sale. Et papa, tu dois arrêter ça. Ok, na orchestre ngai yo oh ntango Fali abandaka, ntango asalaka droit chemin, yo otikala no na Quartier Latin. Ntango omoni esimbi nde oye. Esimba esimba ngai, esimba ata ngai. Eh, okota ngo. Non, tu dois arrêter. Nayebi te soki présence ya bajournaliste eyebi soki moto boza sur na bino. En plus bino bosilisa na balicence couple. Bobanga nini? Mpo bino bosala na bino bêtise te. Mais soki bato mosusu bosala na bango, eloko nini edérange bino? Nga soki nabengana motu na kobengana. Omoni ngai bonga seke banguluta ngai ya nguluta. Ngai naza vrai liboma. J'espère que comprendre. Kimoni oyo wana napesaki yo 30%. Okoma ata la moitié te. Oui, nasalaki bien parce que atindika Ken Piana na podium. Fally Ipupa amona te. Et togéra yango kaka na se wana. Mura akiti na podium, togéra yango na se. Jour wana abengani Manike elobama na sese. En tout cas, ntango namonaki déjà, ntango ayaki avant même Fally Ipupa ya, ntango namoniki azomanigance, azoyebisa bato nga moko na Mura tokangi nde oyebisa bato ke bapeti oyo bana akotisi bango a présence na bango esepesanga te. Nayebisaki Mura nga abi lelo so ameki. Non, non, moto amanka ye te. Mura kuta oseka biso yoka na vana moke onga abi bolanda avana nga oya moke te so natomboki bino nyonso bokoka te. Et puis nayebi bato oyo batalaki lobi live mwa liboso nasalaki, nakataki mbala moko, ezalaki ntango oloba nga na oloba nayebi nakata. Et puis live ya mibale ku oyo bomoni wana, nga te na filmaki mpo nazali daa na kanda.